masolo ya jonas na kati ya épisode oyo ya masolo ya jonas na memeli yo e lisolo ya 2024 ok e 2024 ezali anee oyo nga masolo ya jonas nakosala 10 ansok okay? 10 ans na réseaux sociaux 10 as eza ebele 10ans na platome e, youtube ok nabandaki YouTube, yalingala y 2014. 2024, vers la fin, en hein, septembre, ça va me faire 10 ans. 10 ans, il y a euh, YouTube. TikTok, na bandia, on a 2022. OK euh, Fin 2022, na bandi TikTok. Euh, 2023, on continue TikTok. Ti... Eh, na septambre natiki teok okay? nacomprendre na, na maitrise na akompanyaka batu mpo na komonétize ba tiktok na bango mpo na kosecurize bakomte mpo na koasiste par rapore a visibilité ba makambo ebele ok donc eh, 20243 na nakendaki kongo na avril nazongi erope na, eh, na septambre Quand on a un concert à faire gola, il y a un stade de martyrs. Et eh, quand on a zongi, on a ko étudié Facebook. Ok? On a maîtrisé Facebook, on a maîtrisé YouTube, on a maîtrisé TikTok. On a commis makasi na de fula On a de trop. na 2024, on a une année de conservation. C'est-à-dire, na a conservé le pouvoir. Et.

bon ah, merci beaucoup eh, cicéron merci beaucoup monse cicéron ntango e moto aye koyekola epa na yo okokanga ye na makasi te mpo akɔta na baprojet na yo ayekoli na teng moko boye apres azwi nzela akei baprojet na yo otikali nango ye mpe akontinue avec baprojet na yek okay? alor ntango nacomprendre ke bato oyo nazotangisa après kotangisa ye n'aosala na contrôle na, na yete alors je dois conserver hein mon pouvoir comme ça na propulser pendant la personne appropriée batuneti eh, batumu kaboibaza na moi volonté ya kutangi par exemple nous hein, avons besoin na propulser yezali ye, pertite parce que yepa kutangi sa batumu et ekosunga imaniti donc n'aosala très sélectif avec qui collaborer Eh, na 2024k okomantaka okay? te na réseaux sociaux otapotaka te oemaka te yo dansé olingo o contacté nga mbala moko na whatsapp na bloké yo tu dois te présenter par rappore yna réseaux sociaux bon eh, oyebi nga wapi okomantaka wapi ok sokoyekaka directement na, na privé cestàdire oza collègue o, o akutani na problème technique tu teprsente

na conservé le pouvoir na travail, travaillé travailler na ba tebelete plus vous avons travaillé dans ba tebele plus vous pouvez makamosa o kosala e go zala efficacité na o zala très sélectif na o zala très conservateur et na go convertir na avons fula na go propulser vraiment ba tumu kekaka poze la vraiment efficace na Na ba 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 pana ke na vitesse Donc, je suis monétisé sur TikTok, ba compte Ebele, je suis monétisé na Facebook, ma je suis monétisé je suis monétisé na YouTube, Ebele, et je suis page je suis monétisé na Facebook, ba page bon je suis na YouTube, ba page Ebele, et na sala deja mwapa na makambo wana oyo oh, yo olingo yekola eh, osali deja mwapa moko boye coma ntango okontacte nga nakomona osuspete nakocomprendre visio na, na yo facilemant tokocolabore kitoko tokotise amitie moko boye voil eh, tokotise amitie moko boye ekosala eh, biso nyonso bien don message N'angaï, pour la live Oezali, pour la Golobaki, N'angaï pe na koti 2024. Ça c'est les premiers, les premiers le premier le premier message. Deuxième message Ezali. Hein? Donc il veut dire 2024 vision N'angaï. 2024, babenga nga ngoni ni. Donc babenga nga ngoni. va venir N'angaï à 2024. Ezali ko conservez pouvoir. koselektionne mpenza bato oyo nazali kosangage na bango e, kosangage kaka na bato muke okomantaka te oza mutu na nga te oyemaka te oza mutu okay? na nga te oza na mbongo te oza mutu na nga te ok nazoluka mbongo na réseau sociaux e, nayebi bato oyo nayebi na, na vrai vie se suffisant e, baikoni likolo nango oyeli nga ya prive ah! Je suis là, ouvert pour en collaborer avec tout le monde. Si des collègues vous commentaire le problème est, tant que quand vous vous contactez, vous vous présentez, c'est-à-dire que vous avez Ou bien je peux regarder rapidement, vous vous ça Ce n'est pas un problème. Mais inconnu, vous, avez conne, vous avez directement WhatsApp. vous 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 Impossible, vous Kaka. na sérnité na nga bonae 2024 na bino nyonso oyo obolani ngai acuellemn 9 personne e, ive oyo ezalaki like ya kolobake na kti 2024 ie oyo ezalaki like ya korapele bino ke naza lingala e na ye, coach, kamirune, te, na kongole nakothaka iakambo baoach boza kaaef azalaerone f azalaivrien te enga nayakongole nakochaka na lingala makambo acompliqe Ma caméra cybersécurité, ma visibilité, ma Donc, et, et ça passe. C'est ce que j'ai fait. Alors que j'ai négligé, j'ai fait ce que j'ai fait. Donc, happy new year bonne année. Et je vous remercie. Je n'aime pas trop me faire répéter. Je hein, répète, répète, je répète. Mais ça, c'est très simple. Année de conservation, année de conversion. La conversion, c'est ce qu'on fait

Et bah live c'est quoi y a coaching il y a tutoriel coaching pendant le live n'as salaire en open hour il y a open nagouban na toujours qu'au salaire de temps en temps qu'on expliquer bien ce qui se passe na na, na Facebook nagou publier bah vidéo belle osola que ça entre il y a bah rémunération bah revenu il y a bah ba, ba, vidéo Facebook comme ça eh, mutu osala na choix yagu évaluer osala wapi ok place ni no chair bah il e faut na youtro e bfotro aw na tiktokfacebook oubienyoutube nawand olakisa mingimingi facebook koté oyo nakotravalye tro na 2024 na kozala nanga partout ais place penda nakoca penaespoire nanga ya koktisaka likonda eza na facebook ya mwa bien eza na facebook vl jonas enleve les drapeau du congo brazabawa bandekolabiso naa na besoin na bango ezaei nazobenda bango pe nazoatire bango donk eh, voil oh, mama solange mama solange omoni kosuete ya kafu merci énormement mama slange merciecimerci eh, merci, merci beaucoup oke okay? garçon madame bamba théatro mama slange okomi so na suka soki poozana musala bino kuna botravailakatro je ne sais pas eh, jarrete lelavisi Les messages étaient que Naza vivant, ok Na cote 2024 2023, Naza la qui na congo 2023, na banda tiktok Et eh? e 2023 Na bandi pe facebook, ok Boye binga la réseaux sociaux Mais na nenga facebook et tiktok Na amoutoua sika Fes TikTok, début 2023 Et eh? facebook Fin 2023 Et eh? 2024, siko Na oza la partout très régulirement ee eh, na kozala na posibilité so ya kopropulse bato facilement naza na barelation na bapage ebele sokioza na projet ya malonga na oh, kopistone yo kotala teemoto yango kaa so na comède esabones nga na yo, na bezoin y otan te nakoki nachay encontact na bato oyo bakoki bamemayo esika olingoomsokoza na mbongo nayo na projet ya serie a mpo na baanglphone Eh, bonane mpona bafrancohone eh? eh, eh, mbula ya elamu mpo na balingalahone motu twa apesi nga cadeau merci beaucoup motu twa aeme merci beaucu motu tua atapo te merci beaucoupe eh, ocontacte nga mbala moko na privé na réseau sociax nayebi yo te na, na bloke yo nalinge mile nyonso twya tro evoulove eh? merci beaucou e eh, jedi baibay